Bika twakubikeno moko twavana nlwengi simya tata mwanda velela kyambote munkumbwa seye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutovuana Sedeto tata mfumu wa mbanza beto bana bako tukulombelwa bakafulu watusikidikisa. Tusamba. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwakitata Nzambi wase yo ntwadi ongitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tukwa kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo tozali na mokolo na yenga oyo etalami malamu ete na kati na Bible ye moko Tata Nzambe asengi yango topesa yango libela epai na ye. Epai na biso bikelamu na ye. Oyo ezali ete mokolo yango ndenge kopesa yango mobimba na yango, kosanzola ye na banzembo mpe kobenga ye na kati na mabondeli. Yango Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete Koyemba ezali nde kobondela mbala mibale. Yango biso nyonso oyo tondimeli Nkolo Yesu, mokolo yango topesa yango mobimba epai na ye. Yango biso awa na kati na lingomba Tata Molimo Mosantu awa na Yelusalemi, tozali kone kokanisa mingi na milulu na biso ya jetiki oyo emonani ete esilaki na mokolo na lobi. Kasi nani tosilisi malamu te, pamba te lobi mpe bakupe mosusu ekolanda, mpe ba fleur mpe remise ya ba fleur epai ya batata na biso na kati na mausolee. Tolandi mateyi na biso ndenge bauti koteya biso. Banda na nzembo ya liboso oyo ezo koyembama ntango nyonso, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tosalela mosala na ye na solo mpo ete tokoka kobika. Epai ya Tata Nzambe tobombamaka te. Ntango tozali kosala makambo wana mokili, Totosi mibeko na ye te, tokanisa te ye azali komona biso te. Nzokande, azali komona biso na manso oyo tozali kosala. Yango nde nzembo ne ya yambo Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tosalela mosala na ye ya Tata Nzambe na solo mpo ete tokoka kobika biso nyonso. Toyoki mpe mabondeli ya ndenge na ndenge. Na mabondeli tozali kolela mingi na ntina na mpasi eza na kati na mokili. Mokili kinya ezali te. Bongo na Afrike oyo ezali ete continent ya bilaka, RDC, Mboka oyo efandi Tata Nzambe Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Mosantu. Soki totali na est kuna mpasi ezali. Koloba ete na ba province nyonso mpe mpasi ezali. Na ndenge nini biso nyonso tozali kaka kolela ba maladi, makambo ya ndenge na ndenge. Nionso wana tokolonga na nini? Na mabondeli oyo Tata Molimo Santu aza kotinda biso. Papa Simon Kimbangu Kiangani, toyebaka te ya solo bilaka oyo batata bapesaki biso ekoki kolekana te. Biso moko tozali komona na miso makambo mingi oyo batata batikali kolaka biso. Makambo ya boye na boye na boye tozali komona yango na miso. Ndakisa, Papa Diangienda alobi ete à partir ya l'an 2000, Bokomona turbulence makasi ekokota na kati na mokili mobimba mpe na kati na lingomba. Kasi bino bana na biso bokopuse raison moko te soki bobiki te, pamba te totikili bino manso na kati na bolingo, mibeko mpo misala yango. Tala lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani esengeleki azala na biso lelo mokolo na yenga, kasi okondi kokuta kuna na résidence bandeko na biso bauti mosika, oyo bauti na bamboka mosusu, ndakisa na Angola, Brazzaville. Esengeli te asolola na bango, bango mpe bakende na likambo oyo bakozonga na yango. Papa alobi nini? Toyebiki te. Papa le 24 décembre alobaki na ye, le 25 mpe alobili likambo yango ya le 24 décembre. Mais tozali bana na ntango tokoyaka na Yelusalemi, malako oyo ya Tata Molimo Mosantu ekoki kozanga te. Mboka bamboka mosika, bapoto, Angola, Congo Braza, na mpe bautaka bamboka mosusu ya Afrike, esengeli mpe bayoka mpe liloba oyo ya Tata Molimo Santo alobi nini. Yango esali ete biso na biso tozali awa na ndenge mpe atindi biso toya kokomisa message na ye, message na ye ya monene, ya makasi. Ezali nde na nzembo ndenge aza kolanda biso oyo Faki ayembaki, Faki nzembo ayembaki. Me koriki yo nde kolo nzembo wana. Papa Diangenda alobi ete ye azali Moïse te, akoki kotika biso na nzela te. Yango mpe Tata Simon Kimbangu Kiangani alobi ete akoki kotika biso na nzela te kino nde akokomisa biso. Koriki wana nzembo Tata Molimo Santu auti kosenga biso, biso bandimi toyebaka ndenge tobandeli yango ye. Tata Nzambe akotikaka biso te, azali kotala biso etamboli na biso nyonso manso oyo bapapa batikelaki biso, Papa Kisolokele, Papa Dialunga na Papa Dangenda Kontima. Yango nde Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolanda yango mpe nde ye azali kolakisa biso. Akoki kotika biso na nzela te ti akonokomisa biso. Kasi biso bandimi, ntango tozoyoka matei oyo baza koteya biso malamu awa, tozali koyoka na motema, na matoi, pardon, tobomba na mitema na biso mpe tosalela. Soki totosi te, tosaleli te, wana raison ekozala mosusu te, lisusu te ke ah, nanga nayokaki matei te. Koreki. Merci Koreki. Tsembo eza na Kikongo. Mama na likambo ete papa Mfumu Alongo papa Danginda Kuntima azali konyonga balakisi biso mibeko nyonso ya lingomba Souci na bango biso nionso tokoka kolonga tokota o mboka elaka. Kasi tokanisa ndenge bazotangela biso na kati na Bible nini ezalaki na bandeko na biso na bana ya Israël tango bakomaki pene ya kokota na mboka elaka. Mabe emonanaki kokota na mboka elaka mibeko yango. Moïse akendaki kozwa mibeko, bozongi na ye lokola awumelaki oyo bana Israele esika batikalaki, bamoni eke Moïse ake kowumela, Azozonga noki te, peut-etre eke Nzambe azali te kolakisa biso ndenge nini tokokota na mboka elaka. Bazongelaki biloko mabe, ba magie, ba nzambe ya lokuta oyo bazalaki na yango na Egypte esika bazalaki na bowumbu. Eza komonana pe na biso. Lelo oyo bamvwala misato batikali kolakisa biso makambo. Balobi ete biso tokotika mokili oyo, tokoki kobunda etumba wana, kasi etumba wana eza ya molimo, eza bonzoto te. Batiki biso na kati na bolingo, mibeko, misala, kasi makambo yango sikoyo toza kolanda yango te nyonso misato. Tomipesi makambo ezanga ntina. Mpe ba papa batikaki biso pamba te, batikeli biso ye wana papa Simon Kimbangu Kiangani. Oyo ye mpe azali kolala pongi te, azali kolakisa biso ke oyo ba tata batikaki yango kaka mpe ye azali kolanda yango. Alobi na biso ete tosala bilan, bilan ya bonzoto te kasi ya molimo. Ya molimo. Awa toza kolonga na mobu ya kala, tozokota na mobu ya sika, pe surtout na mobu nini tozali kokota, 105 ans toza kokokisa, oyo ezali ete ya lingomba Tata Simon Kimbangu. Bilan baza kosenga biso ya molimo nde baza kosenga biso, soki to deroute ngonga yango oyo. Malamu tozonga na nzela ya solo ya Tata Molimo Mosantu. Soki na ntina na mpasi, ndenge ezalaki na bana ya Israele, tokotaki na binzambi-nzambi oyo esengeli te, na makambo tozwi ba magie, ba medaille ya ndenge nini, biso oyo babengami bana Tata Simon Kimbangu, ba pekisa biso biloko wana banda ebandeli, banda 1921 na le 6 avril, papa Simon Kimbangu aya mpo na biso, Nzambe na biso apekisa biso biloko nyonso wana. Yango papa Simon Kimbangu Kiangani aza kosala repetition, totika makambo nyonso wana, to mipesa mingi na misala. Bikateli ezali. Na bikateli oyo bazali kosenga biso ezali pwana biso tozwa lobiko, ndakisa Ijiki mardi le 30, papa ndenge asengeli yango, bikateli na biso bapesaki biso ya 20 dollars, malamu topesa mardi oyo na tango ya rencontre Ijiki ya mokili mobimba, apaki pe 5 dollars. Oyo basengaki biso ba tata. Bikateli nyonso wana, yango nde tokolongela soki tozali kotosa. Bikateli mpe mosusu ezali na ba mouvement, na ba chorale, nyonso wana ndenge baza kokatela biso, tobosana te. Tozali kotonga Yeluselemi oyo mboka na biso ya elaka. Koloba te ke ah, kuna Ijiki akosala boye. Biloko nyonso wana etali kaka mpo na kotonga Yelusalemi. Apaki ake na mwanda, nyonso wana ezali lokumu ya Yelusalemi. Lokumu ya Yelusalemi, lokumu ya Tata Simon Kimbangu. Ta mikolo eleki, papa alobi ete mwa bambisi wana ezwami na bato kuna na mwanda elesa etekama na population nyonso ya mwanda mpe bateka yango na talo ya moke. Kuna na Brazzaville ndenge moko milona ya plateau ya Kunzulu etekamaki na mbongo moke. Donc koloba ete batata batikali kokosa tata moke te. Bilaka nyonso, soki totali ba centre nyonso wana agricole, ezali nde bapapa batikali kofongola yango. Papa Mfuma Longo, Papa Diangienda Kuntima alobi ete ba chantier oyo nyonso wana bobebisa te, ekufa te, po ekolesa mokili mobimba. Toza kokanisa kaka ete liseki lelo ba papa na bonzoto babombami, kasi tala biloko yango ndenge ekesango na mokili mobimba. Lobi nabanzaki papa abengisaki reunion à travers ya papa directeur du cabinet kosala reunion ndenge nini kolona pe kobokola biso ba pasteur ba responsabilite bapesi biso papa depuis l'an 2021 apesaka ordre na biso ba pasteur na ba province esika mabele ezali tozwa mabele ozwi mabele zwa mikanda ya leta cadastre po ete bisika nyonso wana nde kuna tokolona biloko oyo ekolesa mokili mobimba. Tala mikolo euti koleka, tozalaki visite na ministre wa industrie, aye kotala ba machine oyo chorale dirigeant asombi. Mpo na nini biloko oyo ekobimba kuna ekolesa kaka biso ba kimbanguiste te, kasi ekolesa nde bato nyonso. Wana nde eza devoir ya biso bandimi bana tata Simon Kimbangu na kotosa ba tata bango nyonso misato maloba na bango. Yango nde papa Simon Kimbangu Kiangani aza ko transmettre biso butu moi. Nzembo nde dirigeant moto aza koyemba yango te, jeteki moto ayemba yango, mokokisi ya bilaka. Azali kokokisa bilaka nyonso oyo batata batikelaki biso. Tozala bana na botosi na kati na bolingo, mibeko mpe misala, o nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela mukumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Et bien voilà le message que nous attendions de Papa Mfumu Mbanza, Papa André Mbenza Kiangani. Nous venons de le suivre ce dimanche. Je rappelle que nous sommes le 28 décembre 2025, dernier dimanche de l'année, du mois de décembre également. Et nous avons été suffisamment instruits par les conseillers directs du chef.